Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Topesi libota na Nzambe bino nyonso oyo bozali na mokili mobimba, topesi bino bambote mingi. Liboso tobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, tokangi miso na biso mpona kopesa Nzambe Tata merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo ti ozali malamu. Tika ete nkombo na yo ekumisama, ezala na lokumu. Nazali kosika ntango oyo ezali ngai mwana na yo Nzambe Tata kosolola ete sango malamu na bandeko na biso nyonso. Tika ete mokonzi oyo nyonso tokosolola mpe koyoka Nkolo ezala mpo na lokumu na yo Nzambe. Topesi yo merci mpo ti ozali malamu. Na nkombo na Yesu Masiya oyo azali Nkolo na biso nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Merci bandeko na ngai ya bolingo. Tozali kokoba kaka, tokofongola babibilia na biso na mokanda na Bagalate. Tokofungola na mokanda na Bagalate, Bagalate 5, tobandi yango na 16 ti na 21. Bongo tokozwa lisusu verset mosusu. Thème na biso ezali ete molimo ya Nzambe. Thème na biso ezali ete molimo ya Nzambe. Wana nde ezali nde thème na biso, molimo ya Nzambe. Molimo ya Nzambe kati na biso. Wana nde ezali nde thème na biso. Tozolobela ete molimo ya Nzambe. Mais tokolobela kaka molimo ya Nzambe te, mais tokolobela biloko mibale. Tozolobela awa molimo ya Nzambe na baposa ya bomutu. Yango nde tozolobela. Mais thème na biso eza ete molimo ya Nzambe. Yango nde eza thème na biso. Totangi biso nyonso na nkombo na Yesu Masiya. Totangi na mokanda na Bagalate, tofungoli na 5, tobandi yango na 16 ti na 21. Totanga na nkombo na Yesu Masiya. Bongo nasengi bino botika molimo ya Nzambe atambwisaka bomoi na bino, mpe boboya baposa na bino ya bomutu. Pamba te baposa ya bomutu elukaka makambo molimo ya Nzambe aboyaka, mpe molimo atindaka makambo motema ya bato eboyaka. Bango mibale bazali banguna. Yango wana bolanda baposa ya bomutu te. Kasi soki molimo ya Nzambe azali kotambwisa bino, bozali lisusu bawumbu ya mibeko te. Toyebi malamu makambo posa ya bomutu etindaka: kindumba, makanisi ya bosoto, mpe makambo ya soni, kosambela banzambe ya bikeko, kindoki, koyinana, koswana, zuwa, kanda, kotiana tembe, kokabwana, koboyana, kozala na motema likunia, kolangwa masanga, lokoso ya kolia, mpe makambo mosusu ya ndenge wana. Nazali koyebisa bino ndenge nalobaki liboso. Baoyo basalaka makambo wana bakozala bato ya bokonzi ya Nzambe te. Alléluia, peuple de Dieu. Awa na Biblia bazoloba na biso nini? Balobi na biso ete molimo ya Nzambe mpe baposa ya bomutu. Toyebi ete Nzambe Tata ye moko mpenza atindelaki biso molimo na ye. Molimo na ye oyo tobengaka molimo mosantu. Ye nde azali molimo ya Nzambe, molimo ya Nzambe Tata. Nzambe Tata atindelaki biso molimo na ye. Molimo mosantu tozalaka na ye awa na mokili. Toza na ye mpe ndenge toza na ye, nde mpe toza boye, toza na ye, molimo mosantu. Mais sikoyo na Biblia lelo, na Biblia lelo, lelo awa Nzambe Tata atalisi biso, Nzambe Tata atalisi biso, biso nyonso bana na Nzambe tokoka koyeba. Lolenge nini ekoki na biso kozala awa na se na moi? Mpo eza na bana mingi ya Nzambe, eza na bana mingi ya Nzambe bayebi te lolenge nini bango bakoki kozala awa na se na moi. Bayebi te lolenge, bayebi te nini bango bakoki kolanda. Nini bango bakoki kolanda mpe nini bango bakoki kolanda te. Nini bango bakoki kosalaka mpe nini bango bakoki koboya. Eza na bana na Nzambe mingi bayebi te eloko nini bakoki kosala. Yango awa na mokanda na Bagalati lelo, na mokanda na Bagalati lelo, mokanda na Bagalati lelo ezolobela biso, mokanda na Bagalati oyo tozobenga Bibilia. Bibilia ezoloba na biso lelo awa, ezokoyebisa biso ete molimo ya Nzambe na baposa ya bomutu. Tokoyeba yango lelo awa. Awa balobi na biso nini? Bongo nasengi bino botika molimo ya Nzambe atambwisaka bomoi na bino, pe boboya baposa na bino ya bomutu. Awa na Biblia, liloba na Nzambe elobi na biso ete, awa Nkolo azoloba ete, Nkolo alobi ete, Nkolo alobi nini? Nkolo azosenga biso, Nkolo azosenga ngai na yo ndeko. Nkolo azoloba nini? Ete Nkolo alobi ete bongo nasengi bino botika ete molimo ya Nzambe atambusaka bomoi na bino. Molimo ya Nzambe atambusa bomoi na yo ndeko, bisika nyonso yo ozali, bisika nyonso yo ozali kokende, ozala na voyage, esika nyonso yo ozali, tika molimo ya Nzambe atambusa bomoi na yo. Alléluia, peuple de Dieu. Oyo ezali Nkolo, Nkolo azoloba boye. Alobi nini? Boboya baposa na bino ya bomutu. Abi boboyi, alobi nini? Abi toboya baposa na biso ya kibomutu. Po kibomutu na biso eza na baposa ebele. Eza na baposa ebele kibomutu. Kibomutu ezalaka na baposa ebele. Mais baposa wana lelo nyonso tokoyeba yango. Tokoyeba baposa oyo kibomutu etindaka kati na mutu. Toyeba baposa wana, soki baposa wana eza mpena baposa oyo Nzambe alingaka to Nzambe azali koboya, to eza baposa oyo ekoki na biso kolinga to kolanda, to ekoki na biso kotika to koboya. Lelo tokoyeba yango ndenge nasilaki koloba, molimo ya Nzambe mpe na baposa ya kibomoto. Awa Nkolo alobi nini? Boboya baposa na bino ya bomoto, pamba te baposa ya bomoto elukaka makambo molimo ya Nzambe aboyaka. Balobi nini? Liloba ya Nzambe elobi nini? Nkolo alobi nini? Boboya baposa ya kibomutu, po ete baposa ya kibomutu elukaka makambo oyo molimo ya Nzambe aboyaka. Baposa ya kibomutu elukaka ba makambo wana oyo molimo ya Nzambe azoboya, oyo Nzambe azoboya, makambo oyo Nzambe azoboya, makambo oyo emonanaka malamu te na miso ya Nzambe. Yango sikoyo baposa ya kibomutu na biso, yango sikoyo elingaka. Yango elingaka ndeko na ngai. Makambo oyo Nzambe azoboya, makambo oyo epesaka motema Nzambe mawa, liwaki Nzambe azoyoka mawa. Nzambe azota, Nzambe azotalaka, Nzambe azo, Nzambe azotala, azotala yo mwana na ye, makambo yo ozosala. Makambo oyo ntango mosusu yo kutu nde moto okoki koconseiller bandeko mosusu oyo nanu bayebi Nzambe te. Mais yo sikoyo mwana na Nzambe nde ozosala makambo wana. Ba makambo wana oyo epesaka motema ya Nzambe mawa. Lelo tokoyoka ba makambo wana. Po liloba na Nzambe elobi na biso ete baposa oyo, liloba na Nzambe elobi na biso nini? Pamba te baposa ya bomutu elukaka makambo molimo ya Nzambe aboyaka. Baposa ya kibomutu elukaka makambo molimo ya Nzambe aboyaka, elukaka makambo oyo Nzambe azoboya. Baposa ya kibomutu. Pe molimo atindaka makambo motema ya bato eboyaka. Bango mibale bazali banguna. Pe molimo ya Nzambe, Nzambe Tata, ye atindaka pena makambo oyo, ba, makambo oyo mit-, ma, molimo atindaka makambo motema ya bato eboyaka. Bango mibale bazali banguna. Molimo ya Nzambe, to toloba ete Nzambe Tata atindaka makambo oyo mitema ya bato eboyaka. Makambo oyo motema no ezoboya. Makambo oyo motema na yo ezomona ete ah, likambo oyo eza kilo, likambo oyo nakoka yango te, likambo oyo ezopeze nga, yango nde sikoyo nde molimo ya Nzambe makambo sikoyo atindaka. Yango nde molimo ya Nzambe makambo atindaka epai na biso bana na Nzambe, epai na biso libota na Nzambe, epai na biso baoyo tolukaka Nzambe. Yango sikoyo makambo sikoyo molimo ya Nzambe atindaka. Makambo oyo motema no mpenza ezoboya, yango kaka molimo Nzambe azotinda, yango kaka sala makambo wana. Liloba na Nzambe elobi te bango mibale baza bangunia, bango mibale, c'est-à-dire elobaki molimo ya Nzambe na baposa ya kibomutu, bango mibale baza bangunia, mpo bango mibale mpena batambolaka elongo, batambolaka nzela moko te. Oyo molimo ya Nzambe azali ko, ko, oyo mote, oyo, oyo, oyo ezali ete pos, oyo ezali ete baposa ya kibomutu, oyo baposa ya kibomutu elukaka mpe elingaka, molimo ya Nzambe sikoyo yango eboyaka. Yango sikoyo molimo ya Nzambe eboyaka. Sikoyo oyo ezali elokaki molimo ya Nzambe oyo yatindaka baposa ya kibomutu mpe eboyaka yango. Yango liloba ya Nzambe elobi ete bango mibale baza bangunia. Eza elokaki bango mibale bazali pena nzela moko te. Molimo ya Nzambe na baposa ya kibomutu. Yango wana bolanda baposa ya bomutu te, kasi soki molimo ya Nzambe azali kotambwisa bino, bozali lisusu bawumbu ya mibeko te. Liloba ya Nzambe elobi nini? Yango wana tolanda baposa ya kibomutu te. Tolanda baposa ya kibomutu te. Tolanda yango te, baposa ya kibomutu, tolanda baposa wana te. Liloba Nzambe nte elobi yango, ndeko na nga. Elobi nini awa? Elobi yango wana bolanda baposa ya bomutu te. Kasi soki molimo ya Nzambe azali kotambwisa bino, bozali lisusu bawumbu ya mibeko te. Alobi nini? Ete soki molimo ya Nzambe ye moto azotambwisa biso, biso toza lisusu bawumbu ya mibeko te, toza lisusu basclave ya mibeko te, toza lisusu basclave ya mibeko te. Po mowumbu eza lokola kozala mowumbu ya mibeko. Biso tokozala lisusu bawumbu ya mibeko te. Soki molimo ya Nzambe Tata ye moko mpenza azotambwisa biso, tokozala lisusu bawumbu ya mibeko te. Toza lisusu bawumbu ya mibeko te, ndeko na ngai. Po liloba na Nzambe elobi na biso nini? Liloba na Nzambe ezoba na biso nini awa na 19? Toyebi malamu makambo posa ya bomutu etindaka. Biso nyonso toyebi malamu makambo posa ya kibomutu etindaka. Posa ya kibomutu etindaka mutu na nini? Posa ya kibomutu. Awa balobi posa ya kibomutu. Lokola ke kibomutu na yo ezotinda yo. Kibomutu na yo wana ezotinda yo, ezokomande yo. Ekokomande yo makambo nini? Makambo posa ya kibomutu na yo oyo ekotinda yo. Est-ce que makambo wana ekosepelisa Nzambe? Ekosepelisa Nzambe to ekosepelisa Nzambe te? Mais nga frère na yo nandimi te ke makambo oyo posa ya kibomutu na yo ekotinda yo, yo osala to yo osalaka, nandimi te ke makambo wana ekosepelisa Nzambe. Po awa na Biblia nasila ya kotanga liloba na Nzambe eyebisi nga ete posa ya kibomutu, liloba na Nzambe eyebisi nga ete molimo ya Nzambe na posa ya kibomutu, liloba na Nzambe eyebisi nga ete bango mibale bazali bangunia, po makambo oyo molimo, makambo oyo posa ya kibomutu elukaka, molimo ya Nzambe yango eboyaka. Molimo ya Nzambe yango eboyaka. Molimo ya Nzambe esepelaka na makambo oyo posa ya kibomutu elukaka te. Po posa ya kibomutu nde balobi na biso, balobaki na biso awa ete esalaka mpena makambo oyo molimo ya Nzambe atindaka te. Posa ya kibomutu. Pe molimo ya Nzambe atindaka makambo oyo mitema ya bato eboyaka. Yango bango mibale baza bangunia. Baza nzela moko te bango mibale. Molimo ya Nzambe na baposa ya kibomutu. Baposa ya kibomutu, c'est-à-dire baposa na biso. Po nde, po, e, biso bato toza na baposa ebele. Tozalaka na baposa moko kaka te, eloko, toza na baposa ebele oyo tokanisaka na bomoi na biso. Toza na baposa ebele. Siko baposa wana sikoyo, est-ce que baposa wana, est-ce que esepelisaka Nzambe? Baposa wana elingami epai na Nzambe to eboyami? Baposa wana, baposa na eboyami epai na Nzambe. Baposa wana ya kibomutu, Nzambe aboyi baposa wana ya kibomutu. Nzambe alingi biso totambola, biso totambusama na molimo na ye. Molimo na ye nde atambusa biso. Biso toboya baposa na biso ya kibomutu. Baposa na biso wana oyo ya kibomoto na biso, oyo etindaka biso na sasikili wake, nasala boye, nasala boye, nasala boye, nasala boye. Baposa wana toboya, baposa wana, me tomitika epai na Nzambe, tomitika molimo ya Nzambe ye moko pena atambusa biso. Molimo ya Nzambe Tata ye atambusa biso, tomisika epai na ye atambusa biso, me totika te bomoi na biso etambusama na baposa na biso ya kibomoto, mpo baposa ya kibomoto esepelisaka Nzambe te. Baposa ya kibomoto esepelisaka Nzambe te, ndeko na ngai. Alleluya, peuple de Dieu. Posa ya kibomoto, balobi ete posa ya kibomoto esepelisaka Nzambe ezala moke te. Posa na yo wana yo ozosala wana, Nzambe azali, Nzambe azali, aza na, Nzambe aza d'accord na yango te, makambo yo ozosala. Mpo makambo posa ya kibomoto elukaka yango nde yango, makambo posa ya kibomoto etindaka moto, moto asala yango nde emonani mpena mabe na miso ya Nzambe. Lelo tokoyoka yango, baposa ya kibomoto tokoyoka yango. Mpo awa balobi na biso nini? Balobi nini ete, balobi nini ete kasi soki molimo ya Nzambe azali kotambwisa bino, bozali lisusu bawumbu ya mibeko te. Soki molimo ya Nzambe ye nde azotambwisa biso, toza lisusu bawumbu ya mibeko te. Toza lisusu bawumbu ya mibeko te, ndeko na ngai, mpo molimo ya Nzambe ye mpenza azotambwisa biso. Eza lokola Nzambe Tata moto azotambwisa biso. Molimo ya Nzambe azali Nzambe. Ezali lokola molimo na yo, ndeko na ngai mwa, molimo na yo, ndeko na ngai ya mobali, molimo na yo, e, a, molimo na yo azali yo. Molimo na yo, ndeko na ngai ya mwasi, e, azali yo. Soki balobi ete molimo ya Nzambe, molimo ya Nzambe aza Nzambe. Yango balobi na biso awa ete soki molimo ya Nzambe azali, ali, balobi na biso nini awa? Kasi soki molimo ya Nzambe azali kotambwisa bino, bozali lisusu bawumbu ya mibeko te. Molimo ya Nzambe soki azotambwisa yo, okozala lisusu mowumbu ya mibeko te. Toyebi makambo posa ya bomoto etindaka biso nyonso. Toyebi makambo posa ya kibomoto etindaka. Posa ya kibomoto etindaka nini? Kibomoto na biso etindaka biso na nini? Kibomoto na biso, bazobenga yo oza motu, ozala motu ya Nzambe to ozala motu ya Nzambe te. Soki obongola motema te, mpe soki nano okomprendre makambo ya Nzambe te, nayebi ete eloko ebandi kota, nayebi ete eloko ebandi kotambusa yo ekozala kaka kibomutu. Kibomutu nde ebandi kotambusa yo, mpo yo nano obongoli motema te, nano mpe okomprendre makambo ya Nzambe te, nano mpe ondimeli mwana na Nzambe na bomoi na yo te lokola mokonzi na yo mpe mobikisi na yo. Nano ondimi ye te, mpe mwana na Nzambe na bomoi na yo nano pena oyambi ye te, nano afandi kati na yo te. Sikoyo yo okotambusama lolenge nini? Nayebi ete baposa ya kibomuntu kaka nde moto ebandi kotambusa yo, mpo nandimi te ke Nzambe moto alotambusa yo. Wana yo ondimi mwana na Nzambe te, mpe wana yo oyambi mwana na Nzambe te na bomoi na yo, okotambusama na baposa ya kibomutu na yo. Yango yo okotambusama na molimo ya Nzambe te, ndeko. Okotambusama na molimo ya Nzambe te, okotambusama na baposa na yo ya kibomutu. Yango nde etambusa yo. Sikoyo biso nyonso toyebi ete toyebi ete makambo oyo baposa ya kibomutu elukaka, makambo baposa ya kibomutu elukaka, eske makambo yango eza ya malamu epai ya Nzambe to eza ya mabe? Lelo tokoyoka yango, so makambo yango eza ya malamu to eza ya mabe. Toyebi malamu makambo posa ya bomutu etindaka: kindumba, makanisi ya bosoto mpe makambo ya soni. Toyebi malamu baposa ya kibomoto oyo etindaka baposa ya kibomoto eza baposa ya kibomoto etindaka bato na kindumba, lokola ke moto asala kindumba, moto azosala kindumba wana, moto azosala kindumba, eza posa nini ezotindaka ye? Eza posa ya kibomutu, eza posa na ye ya kibomutu na ye, yango nde moto ezotindaka ye ke ye asalaka kindumba. Mpo eza na bato mosusu, ntango mosusu mpe ke azwaka mbongo mpe ntango mosusu azwaka mpe mbongo ya bien, alataka kitoko, aliaka kitoko, azangaka eloko te, mais mutu wana azosala kindumba. Sikoyo, ndeko na ngai, yo sikoyo esika na sikoyo yo koloba nini? Mpo mutu mosusu akoki koloba ete azosala kindumba mpo azozanga, mais mutu wana azozanga te, mutu wana azwaka, mutu wana asimbaka mbongo, alataka mpe malamu, aliaka mpe malamu, aza mpe na vie moko mpe ya malamu awa na se na moi, mais mutu wana azosala kindumba. Sikoyo, ndeko na ngai, esika wana yo koloba nini? Commentaire nini yo kokotia esika wana? Eza posa nini ezotambusa mutu wana? Eza posa ya kibomutu, posa ya kibomutu. Ndenge basili koloba na biso ete posa ya kibomutu, toyebi makambo oyo kibomutu elingaka. Makambo kibomutu elingaka eza nini? Eza kindumba. Okomona ntango mosusu mwana mobali kitoko, mobali kitoko, mais mobali yango asalaka kindumba. Mobali yango kindumba moye kutu te, kindumba moye te. Mobali yango ntango mosusu azalaki na mwasi na ndako, mais na kati ya libala ye azalaki kindumba moye te, moye kutu te. Kindumba liwaka, kindumba moko ya koloka. Etanke aza na mwasi, etanke Nzambe Tata ya bolingo apesi ye na mwasi ya malamu, apesi ye binaki mwasi bina oyo abongi mpona ye akoka kofanda na ye, mais telema mobali wana baposa na ye etindaka ye na kindumba, kindumba moye te. Ti ndako na ye, ti ndako kutu, ti mwasi kutu oyo Nzambe apesa ye, ti abosani kutu ke mwasi na ye wana ezalaki lipamboli kouta epai na Nzambe. Abosani ti bapalangani, na sens ke mobali akei na ndenge na ye, mwasi mpe akei na ndenge na ye. Nzoka kutu liloba na Nzambe elobi na biso ete oyo Nzambe asangisi, mutu moko te akoki kokabula yango. Libala oyo Nzambe asangisi, bato oyo Nzambe asangisi bakóma lokola mutu moko, mutu moko te akoki kokabula bango to kopanza bango. Mais telema mobali kindumba eleki makasi mingi, kindumba eleki makasi. Aza na mwasi na ndako, mais basi mosusu na libanda kidikidi, azotonda kaka te ti libala epanzani, mutu na mutu akomi na kwe na ye, na sens ke nyonso wana eza nini? Eza baposa ya kibomutu. Eza mpe ndenge moko mpe na basi mosusu, eza kaka bamibali te, basi mosusu mpe ndenge moko. Nzambe Tata, Tata ya bolingo, Tata ya boboto, osengaki Nzambe Tata libala, Nzambe Tata apesi yo mobali ya malamu, mobali ya malamu. Mobali yango azosala, apesaka yo mbongo ya kolia, azopesa mbongo ya bilamba ya kolata, azofutela yo ndako, azosala nyonso mpo na yo. Eza te kozangaka mbongo, ozangaka no mbongo te. Mais ezala bongo te, mobali oyo Nzambe apesi yo, mobali yango olingi ye te, olingi mobali wana te. Ndeko na nga mwasi, ozoluka bamibali, ozoluka mobali oyo aza mobali oyo Nzambe apesa yo te. Ye wana yo ozoluka mobali oyo aza mobali ya vie na yo te. Ozoluka mobali oyo aza ya vie na yo te. Mobali oyo ya vie na yo, ye wana oyo yo otiki to yo ozokosaboter. Nyonso wana eza nini? Eza baposa ya kibomutu. Yango nini etindaka mutu asalaka bamakambo wana? Bamakambo wana oyo moto azosala kati na ye eza nini? Eza kindumba. Oza na mobali na yo na ndako, ozokende kozwa so bamibali mosusu na libanda. Bongo oyo oza nini na ndako akoka te? Oyo oza nini na ndako, papa ya bana na yo, oyo abota na yo bana, aza mobali te? Keba kutu, papa ya bana na yo kutu aleki kutu bamibali wana oyo ozali kokende kozwa na libanda. Bamibali wana oyo balataka, ata mosusu azolata pantalon, azolataka pantalon ntina libumu. Ozomonaka moto alataka pantalon ntina libumu. Baluki wana eza baluki moko seleka déjà kala, eza baluki moko ya kala, eza baluki moko ya kala. Mais ntango mosusu ozokende kozwa bamibali ya lolenge wana oyo batiaka bapantalon na libumu lokola bamusicien. Sikoyo ntango yo ozobala mobali, mobali aza lokola musicien, kasi mobali wana aza mobali ya basi ebele ti. Eske na libala wana, eske pa mobali wana yo okofanda pa mobali wana? Mobali wana akobala yo? Akobala yo te, ndeko na ngai ya mwasi, akobala yo te. Eza kaka nde akosakanela kaka vie na yo, me akobala yo te. Yango wana, ndeko na ngai ya mwasi, soki oza mutu, soki okutami na bizaleli wana to ozo kosalela bizaleli wana, pour le moment, ndeko na ngai, bongola motema, change caractère na yo, mpo bizaleli wana mpena ekomema yo na lifelo, ekomema yo na libungi. Ndeko na ngai mwasi, bongola motema, mpo na ndimi teke mobali wana oyo yo otikili mobali na yo na ndako, oke kolinga mobali wana, mobali wana akobala yo te. Mobali wana akosakanela yo kaka, akobala yo te. Surtout so ayebi kutuki na sens ke oza na bana oyo obotaki na mobali na yo, otiki mobali na yo oyo abalaki yo, après oke kolinga ye. Yo kasi mobali wana akobala yo? Akobala yo te, ndeko na nga mwasi, akobala yo te. Nayebi nyonso wana oyo ezosala, nayebi oyo nyonso wana oyo ezosala kati na yo ezali kibomutu, eza kibomutu, ndenge Bibilia elobi na biso awa, mpo baposa ya kibomutu etindaka mutu asalaka bamakambo wana. Ntango yo ozosala deja bamakambo wana, ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai mobali, ntango yo ozosala bamakambo wana oyo ezali contre loi ya Nzambe, ezobengama nini? Ezobengama kindumba. Elakisi lokwake yo ozosala kindumba. Sikoyo wana yo ozosala kindumba, liloba na Nzambe elobi ete mutu oyo asalaka kindumba asalelaka yango mpena nzoto na ye moko. Ozosalela yango nzoto na yo moko, kindumba wana, mpo liloba na Nzambe elobi na biso nini? Mutu oyo asangani na mobali na ye, bango mibale bakokóma nini? Nzoto moko, bakokóma mutu moko. Baza susu mibale te, me bakokóma mutu moko. Epai ya Nzambe, 1 plus 1 est égal 1. Epai ya Nzambe eza bongo, me na kibomutu, 1 plus 1 est égal 2, mais pa Nzambe 1 plus 1 est égal 1. Ntango yo osangani na mobali na yo, boza susu mibale te, me bokomi mutu moko na miso ya Nzambe. Nzambe azotanga bino boza moko, boza mibale te. Alleluya! Peuple de Dieu, libota na Nzambe, boyoka nga malamu, bofungola matoi. Oyo ezali mabombami ya bokonzi ya Nzambe Tata, mabombami ya bokonzi na likolo eyaki mpo na biso, mpo tozwa mayele. Yango nde nazoyebisa bino, bandeko na ngai, nazosola na bandeko mibali, nazosola na bandeko basi. Oyo eza mabombami yaki bokonzi na likolo. 1 plus 1 epai na Nzambe est égal 1. Ntango bobalani, yo mwasi na mobali, bosali famille, boboti, Nzambe azotanga bino boza mutu moko, boza bato mibale te, boza mutu moko. Ntango sikoyo ozotika mobali na yo mpona kokende koluka bamibali mosusu, bamibali oyo baza maboko pete, oyo bapesaka, bamibali oyo baza na makasi lokola soki makasi ya nkoi, bamibali oyo balembaka te, bamibali oyo soki baza lolenge nini. Ntango yo ozotika mobali na yo mpona kokende koluka bamibali wana oyo bakopesa yo nyonso awa na mokili, ndeko na ngai mwasi, ozomikosa. Oyo ngai nazoyebisa yo, ndeko na ngai, etanke naza frère na yo, etanke nazali mosali na Nzambe oyo Nzambe Tata apesi nga maloba na ye mpo nayebisa yo na pokwa na lelo, ndeko na ngai mwasi, ozomikosa, mpo bamibali wana to mobali wana oyo oboyili mobali na yo, papa ya bana na yo, mobali wana akobala yo te. Mobali wana akosakani na yo kaka, nsima na yango akotika yo, mpo mobali wana akoloba na motema na ye, akoloba na motema na ye: soki kutu mobali na yo ya ndako yo oboyi ye, bongo ngai nde moto yo kofanda na ye? Ezaka po asakani na yo, me akobala yo te. Yango, ndeko na ngai, soki okutami na bizaleli wana to soki ozo kosalela yango bizaleli wana, nde toza boye, ndeko na ngai, tika bizaleli wana, tika bizaleli wana, ndeko na ngai, bongola motema, change caractère, zongela mobali na yo, zongela mwasi na yo, bobongisa ndako na bino, botya ndako na bino na kimia, mpo Nzambe azofanda esika oyo kimia ekutami. Nzambe afandaka esika oyo eza ya désordre te. Esika ya désordre. Nzambe afandaka esika bongo te. Nzambe afandaka esika oyo eza ya kimia, yango Nzambe afandaka. Alléluia, peuple de Dieu. Soki tozokontinue, tokomona awa ndenge bazoba na biso, balobi na biso nini? Liloba na Nzambe ezoba na biso nini awa? Nkolo azoloba nini? Toyebi malamu makambo posa ya bomutu etindaka. Toyebi malamu makambo posa ya kibomutu etindaka, posa ya kibomutu na biso. Baposa na biso ya kibomutu etindaka biso nini? Biso nyonso toyebi makambo baposa ya kibomutu etindaka. Baposa ya kibomutu etindaka nini? Nde basili koloba na biso awa, etindaka kindumba. Balobi ya liboso eza nini? Eloko ya liboso oyo balobi eza nini? Kindumba. Yango baposa ya kibomutu etindaka bato kindumba. Omona mwana mwasi kitoko, mwana mwasi azalaki kokende ntango nyonso na église, azalaki kobondela ke bakuta apesi sujet na ye epai na basali ya Nzambe, babondelaka na ntina na ye. Mpo na nini? Ntango mosusu situation mpena na mboka oyo azofanda eza ya malamu te. Nzambe Tata oyo atonda bolingo, oyo atonda mawa, ayokele mawa. Nzambe Tata akoka kosunga ye, situation ekoma malamu na mboka ye azofanda. Nzambe Tata asala loboko mpo akoka kopambolama, ntango mosusu azwa mokanda. Bokomona ntango mosusu mwana mwasi azalaki ntango nyonso kokende na prière, baprière ya mercredi azalaki kokende, baprière ya vendredi azalaki kokende, baprière ya dimanche azokende. Après, ntango mosusu azalaki, ntango mosusu mpe naloba nini, azalaki mpe ntango mosusu na relation mpe ya malamu na basali ya Nzambe, na bakambi. Mpo liloba na Nzambe elobi ete bozala, liloba na Nzambe elobi ete bozala na confiance ya basali ya Nzambe, mpo na nzela na bango nde bino bokoréussir. Liloba na Nzambe elobi bongo te? Elobi na biso ndenge wana. Ndeko na nga mwasi, ozalaki na relation malamu na basali ya Nzambe, ozalaki na relation malamu na pasteur na yo na église, mais sikoyo bandaka Nzambe ayoka losambo ya basali na ye, Nzambe Tata apamboli yo, apesi yo eloko oyo ozalaki koluka. Ale, ozwi nzela, okimi losambo, okimi losambo. Après, soki bongo te, wana yo okimi losambo, nsima nango ali okomi kosala makambo oyo ezali oyo makambo oyo Nzambe Tata azali koboya. Ezali wake yo okomi kosala kindumba, okomi kosala kindumba. Ozwi mobali oyo ye te, ozwi mosusu oyo ye te, ozwi mosusu oyo ye te, ozwi mosusu oyo ye te. Ndeko na ngai, yo okomi lokola tapis, okomi lokola tapis, lokola ke bato nyonso baya koniataka na bango epai na yo, bazoya koniata, baniataka yo, balekaka. Ese yo okomi tapis na bango. Liloba na Nzambe elobi na biso ete nzoto ya mutu basalaki yango mpona kindumba te, mais nzoto ya mutu basalaki nzoto ya mutu, Nzambe Tata asala yango mpona Nkolo. Nzoto ezali mpona Nkolo, nzoto ya mutu eza mpona Nkolo. Mpe liloba na Nzambe elobi na biso nini? Liloba na Nzambe ezoba na biso ete boyebi te ete banzoto na bino ezali efandelo ya Molimo Mosantu, ezali tempelo, ezali église ya Molimo Mosantu? Boyebi yango te? Boyebi yango te? Banzoto na bino eza église ya Molimo Mosantu. Yango ekoki te na yo mwana na Nzambe, ekoki te na yo mwana na Nzambe, lokola ke yo mwana na Nzambe osalaka bamakambo oyo ntango mosusu oyo bato oyo bayebi Nzambe te bango basalaka. Mpo moto oyo ayebi Nzambe te, moto wana ntango mosusu Nzambe Tata akolimbisa ye facilement, mpo ye ayebi te makambo ye azali kosala. Mais yo oyo okendaka église, ozokoyoka mateya epai na basali ya Nzambe, mpe oyebi makambo yo ozosala, ntango yo ozosala makambo ya ndenge wana, eza sikoyo nini oyo eza kati na yo? Nini ezotinda yo? Nini ezotinda yo, ndeko na ngai? Eza nini ezotinda yo? Eza baposa ya kibomutu. Ndenge nazoloba awa, posa ya kibomutu ezotinda yo. Sikoyo baposa ya kibomutu wana, liloba na Nzambe elobi te baposa ya kibomutu ememaka mutu, baposa ya kibomutu ememelaka bato liwa. Baposa ya kibomutu, mpo soki mutu alingi mingi posa ya kibomutu, baposa wana ememelaka bato liwa. Na kolinga mingi baposa ya kibomutu, ebanda kotinda yo osalaka masumu. Na kosala masumu mingi, masumu soki eboti, ebotaka nini? Ebotaka kufa. Ndeko na ngai, yo okomi, yo ndeko na ngai mwasi, yo okomi lokola tapis. Bato nyonso oyo bazoleka na nzela wana, ali baniataka yo, yo nde baniataka yo, nde tapis na bango. Nzambe apesaki yo nzoto wana, nzoto na yo wana ekoma lokola tapi ya mibali. Mibali nyonso baya koniataka epai na yo. Eh, ndeko na ngai, ndeko na ngai, soki ozoyoka ngai, ndeko na ngai, koyesa motema na yo makasi te, mpe konéglige conseil oyo te, conseil oyo ya sango malamu nazopesa, konéglige yango te. Ndeko na ngai, zwa ekateli na motema na yo, change caractère na yo, obongola motema, otika bizaleli wana, bizaleli wana oyo ya mabe wana, bizaleli wana oyo lwake yo ali nzoto na yo ekoma lokola océan. Lokola moto nyonso oyo aza na posa ya koya konange, akoki na ye kokota, aya konange epai na yo. Nzoto na yo eza océan te, eza mpe tapi te baya koniataka ntango baya koniataka pa bato nyonso. Nzoto na yo eza tapi te. Nzoto na yo wana, Nzambe apesaki yo yango, eza mpona nzoto na yo, ezali mpona Nkolo. Nkolo mpona nzoto, Nkolo mpona nzoto. Nzoto na yo wana eza mpona Nkolo, ezali esika ete Nkolo azofandisa Molimo Mosantu. Molimo na ye afandaka na banzoto na biso. Banzoto na biso ezali temple ya Molimo Mosantu. Tokomisa banzoto na biso lokola banzoto ya masumu te. Tokomisa yango banzoto ya masumu te, mpo so tokomisa yango banzoto na masumu, mokolo na suka tokosambisama. Tokosambisama na ntina na bizaleli oyo tozosala. Tokosambisama na ntina na bizaleli wana, tokosambisama na yango. Après wana, yo okosamba na tribunal ya Nzambe. Ndeko na ngai, okolonga te, okolonga te, okoréussir te, okolonga te, okolonga te, ndeko na ngai, mpo makambo yo ozosala, makambo wana eza contre loi ya Nzambe. Yango ngai ndeko na yo, ngai frère na yo, nazoconseiller yo: soki ozo kosala bamakambo wana, ndeko na ngai, tika bamakambo wana. Ozwa ekateli na motema na yo, obongola motema, otika bizaleli wana, bizaleli oyo nazolobela, bizaleli oyo ya kindumba, ya kosala kindumba. Ozosala kindumba, ozotekisa nzoto. Nzoto eza ya Nkolo, yo ozotekisa yango, bato baya koniataka na bango. Nzoto na yo ekomi lokola tapi baniataka. Yo oza tapi? Oza tapi te, ndeko na ngai. Yango wana, bongola motema, bongola motema, ndeko na ngai, change caractère. Okóma na ozwa, oyekola kobanga Nzambe, opesa nzoto na yo valeur. Posa wana ya kibomoto ezotinda yo, posa wana mpena etika yo na nkombo na Yesu Masiya. Etika yo, posa wana etika yo na nkombo na Yesu Masiya. Etange nga frère na yo, nazo kodéclarer: etika yo, posa wana oyo ezokotindaka yo yo osalaka kindumba, etika yo na nkombo na Yesu Masiya, mpo wana eza posa ya kibomoto. Soki tozokoba, tozomona awa balobi na biso nini? Toyebi malamu makambo posa ya bomutu etindaka: kindumba, yango batangaki liboso, kindumba, makanisi ya bosoto mpe makambo ya soni. Eza na bato mosusu, ndenge nasilaki koloba, eza na bato mosusu na entourage na ye wana ye azali, mpo asepelisa bango, faut abetaka kaka makambo kaka ya soni mpo basepela. Nzoka kutu awa Nzambe azokopekisa babizaleli wana ya makambo ya soni, mpo makambo ya soni, makambo kolobaka ntango nyonso makambo ya soni, makambo ya soni ebebisaka mitema bato. Bato bakotanga oke oza motema mabe. Mpo na nini maloba oyo ezokobima na monoko na yo? Mpo liloba ya Nzambe elobi na biso nini? Oyo ekokotaka kati na mutu ekoyesaka mutu mbindo te, yango ekobwakamaka na zamba. Mais oyo ebimaka kati na mutu, yango nde ekoyesaka mutu mbindo, mpo ezowuta na motema. Na motema ya mutu nde yango ewutaka makambo ya malamu na makambo ya mabe. Na motema ya mutu nde yango ewutaka makanisi ya malamu na makanisi ya mabe. Ewutaka wapi? Na motema ya mutu. Ntango monoko na yo ezobimisaka ntango nyonso maloba ya makambo ya soni, bato bakoloba ete mwana mobali wana to mwana mwasi wana aza motema mabe. Soki bato balobi bongo, ntango mosusu à travers ya maloba oyo ozobimisa yango, bato bakomona yo ke oza motema mabe mpona maloba oyo ozobimisa. Likambo oyo nalobi oyo, Nkolo alobaki yango epai na bato, mpe bayekoli na ye bayebaki ntina ya likambo wana te. Bayekoli balobaki te: "Nkolo, Nkolo, limbolela biso lisese wana." Nkolo alimbolaki bango lisese wana. Nkolo alobaki te: "Ezala bino ti sikoyo na bozwi mayele te." Boyebi te oyo mutu, boyebi te oyo ekobimaka kati na, boyebi te oyo ekokotaka kati na mutu, ekoyesaka mutu mbindo te, mpo ekobwakamaka wapi? Na zamba. Me oyo ebimaka kati na mutu, yango nde ekoyesaka mutu mbindo. Mpo ewuti wapi? Ewuti na motema. Na motema nde yango ewutaka makanisi ya malamu na makanisi ya nini? Ya mabe. Yango wana ndeko na ngai, tobatelaka ntango nyonso minoko. Minoko na biso tobatelaka yango. Mpo na minoko na biso yango nde tokumiselaka Nzambe. Na minoko na biso mpe susu nde yango mpe susu nde, yango mpe susu nde, yango nde tobimiselaka susu mpe bamaloba susu oyo ya soni. Meme munoko yango yango wana ezokumisa Nzambe, mpe munoko yango yango mpe ezoba so maloba mpe susu ya soni. Yango ndeko na ngai, batela munoko, petola munoko, bulisa munoko, po te losambo na yo epai na Nzambe Tata endimamaka ntango nyonso. Oyo eza lisusu conseil nazopesa. Tozokoba na verset na biso oyo tozokende. Balobi awa nini? Ete makambo na soni, ndenge nasili koloba, kosambela banzambe ya bikeko, kindoki, koyinana, koswana, zuwa, kanda, biloko ba makambo nyonso oyo nazotanga eza ba makambo nyonso oyo euti wapi? Na posa ya kibomutu. Lokola ete mutu azosepela ete akende kosambela banzambe oyo lokola to banini ke mutu azosepela ete akende, akende, mutu azosepela ete mutu asali, mutu asali mwana ngulu, mwana ngulu lokola ke mwana ngulu, mwana na mwana ngulu wana, mwana ngulu oyo tozobenga lokola veau d'or. Na veau d'or wana oyo asali veau d'or wana, veau d'or yango alobaka te, alobaka te, asekaka te, asalaka pe mabe te, asalaka na ye pe malamu pe te, eza nango kaka veau d'or. Mais moto azo préférer asambela eloko ya lolenge wana. Esika ete fo, esika ete fo asambela Nzambe, Nzambe oyo akela ye, mais moto a préférer asambela veau d'or. Yango bazobenga ete, bazobenga veau d'or, bazobenga yango ete banzambe ya bikeko. Na lingala bazobenga yango banzambe ya bikeko. Kosambela banzambe ya bikeko. Nyonso wana eza ba posa ya kibomutu. Ndeko na ngai, eza ba posa ya kibomutu. Ndenge Biblia ezoba awa, kosambela banzambe ya bikeko, kindoki, koyinana, zuwa, kindoki, koyinana, zuwa, koswana, kanda, kotiana tembe, kokabwana, koboyana, kozala na motema likunya, kolangwa masanga, lokoso ya kolia, pe makambo mosusu ya ndenge wana. Makambo nyonso nazoloba oyo eza nyonso wana ekutami na baposa ya kibomutu. Baposa ya kibomutu nde etindaka bato basalaka ba makambo wana. Ntango mosusu mutu azosambelaka veau d'or, veau d'or oyo, veau d'or oyo, oyo alobaka te, veau d'or yango asekaka te, veau d'or yango atambolaka te, veau d'or yango asalaka na ye malamu te, ayebi na ye mpe kosala mpe mabe mpe te. Eza nango kaka eloko basali epai ya mutu, mais mutu azo préférer asambela eloko ya ndenge wana. Esika ete fa asambela Nzambe mokili oyo akela ye, mais mutu a préférer asambela eloko ya ndenge wana. Nyonso wana eza nini? Baposa ya kibomutu. Kindoki. Kindoki eza baposa nini? Baposa ya kibomutu. Zuwa eza baposa ya kibomutu. Kozala na motema lukunya avec moninga eza nini? Baposa ya kibomutu. Kanda. Oza na kanda na motema na yo eza nini? Baposa ya kibomutu. Kokabwana, koboyana, kolangwa masanga, lokoso ya kolia, nyonso wana eza nini? Baposa ya kibomutu. Liloba na Nzambe elobi na biso nini? Nazali koyebisa bino ndenge nalobaki na bino liboso. Baoyo basalaka makambo wana bakozala bato ya bokonzi ya Nzambe te. Liloba na Nzambe ekonseye biso ete bato oyo basalaka makambo. Ya lolenga boye, bamakambo oyo nyonso nasili kotanga awa, bato wana bakozala bato ya bokonzi ya Nzambe te. Bato wana bakozala te na bokonzi ya Nzambe. Ntango Nzambe Tata akotsa bokonzi na ye, bato wana ya lolenge ya makambo oyo nasili kotanga, bato wana bakozala te, bakozala te. Bato wana, bato ya zuwa, bato ya motema lukunia, bato ya kowelana, bato ya koboyana, bato ya kokabwana, bato ya kanda, bato ya kolangwa masanga. Ozolangwa masanga, ntango mosusu olangwi masanga, omibosani liwake eza yo, omibosani, ozomiyeba lisusu te esika yo ozali. Olangwe masanga, operdre contrôle. Bato ya lokoso ya kolia, lokoso ya kolia. Moto aza na lokoso ya kolia mwaiti lokwake basali nzungu, mama na ndako asali nzungu, lokwake mwasi na ye asali nzungu, lokwake nzungu wana mwasi asali, azomona lokola nzungu nyonso baya kotikila yango na mesa, lokwake ye mo kaka lokola alia yango. Lokoso ya kolia. Bato ya lolenge wana na bokonzi ya Nzambe bakozala te. Bato ya lolenge wana, bato ya lokoso. Oza na lokoso ya kolia, ndeko na ngai ya mobali. Lokoso ya kolia euti wapi epai na yo, mwana na Nzambe? Liloba na Nzambe elobi ete Nkolo, bango bawumelaki na kokabola lipa na bayekoli na ye. Bazali kokabola lipa, eza liwake lipa bazokabola, liwake bazopartager. Aza na yango, apesi moninga, apesi moninga, apesi moninga. Yo sikoyo na lokoso ya kolia, olingi kaka yo moko kolia. Ntango mosusu moto aye kotala bino na ndako, ntango mosusu motu wana ozotya motu mal à l'aise, olingi lokaka olia nzungu mobimba yo moko. Lokoso ya kolia, ndenge na ngai, euti wapi? Bizaleli wana eza bizaleli ya bana na Nzambe te. Bizaleli wana eza bizaleli ya bana na Nzambe te. Bizaleli ya bana na Nzambe eza bizaleli ya kopartager.